Certains l'appellent roi, certains l'appellent saint, certains l'appellent coureur de jupons, certains l'appellent abuseur de femmes. Lui, c'est qui? C'est Balthazar. Balthazar, l'homme à 400 vidéos ya ba nudité ya bana basi. Ezopesa mutu koswa. Ndeko oyo ya Guinée, ba vidéo na ye ebimi 400 epai wapi ye akendaka kaka na basi ya mabala, basi ya baministre, basi ya bajuge, basi ya bagarde corps na ye. Est-ce basi wana aforsaka bango to balandaka mbongo na ye? Nayebi te. Qu'est-ce qu'une fois, est-ce que azali moto ya bopikiliki babokundu banzoto wa ye to ndenge nini? Alobi ata baporte plainte, bakokanga ye te. Kasi bavideo wana ozali komona noir sur blanc ke ndenge azali wana, azokoforce bango te, bango moko bazokondima yango. Kasi aregretter kaka mpo nanu atrompa mwasi na ye te. Mwasi na ye ayeba ye kaka aza infidèle, ça fait 3 jours passés. Balthazar, Saint Balthazar, yango tokosola yango lelo awa, ye moko à cœur ouvert. On parle de Balthazar depuis hier, mais est-ce qu'on peut parler de toutes les 400 femmes qu'il a connues et qui étaient dans son téléphone? Toutes les 400 femmes qui se faisaient enregistrer en plein débat sexuel avec lui? Est-ce qu'on peut parler d'elles? Pour rappel, toutes ces femmes-là étaient pour la plupart des femmes mariées, des femmes de ministres, des femmes de directeurs, des femmes de personnes bien placées, des collègues de travail. Vous avez vu ce que Balthazar a fait, non? Vous êtes indigné, n'est-ce pas? Pour lui, là, c'est que comme c'est sorti, les gens ont vu. Ah. Sachez que c'est la même chose que vos pasteurs font à vos femmes. L'affaire Balthazar n'est pas un cas isolé. Il y a de très nombreux hommes qui ont de l'argent et du pouvoir qui se comportent de cette manière-là. Lui, c'est le fils d'un très haut fonctionnaire de la Guinée équatoriale. Donc oui, il se comporte de cette manière. Tout ce que moi je retiens de l'histoire de ce monsieur avec les 400 femmes là, c'est qu'on vous dit tous les jours, faut jamais faire confiance à une femme dans une relation amoureuse. Nous, on vous dit ça tous les jours dans nos vidéos ici, mais les bêtas, les idiots, les imbéciles, ils viennent nous insulter. Chacun vit sa relation amoureuse. Chacun vit sa relation amoureuse. Ne gâtez pas nos relations amoureuses. Vous voyez, femme. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone. Soki ezotambola, bachéri bazokweya mayanga. Na retrouve douce, tendresse, affection epa na yo. Nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana? Shitakwacha pelende. Mbote na bino, bandeko balandi ya Radio Lokoye Télévision, bisika nyonso tu bozwami. Merci na confiance mpe fidélité bozali kocontinue kopesa programme oyo Radio Lokole, epai wapi tokutanaka mpona kosolola makambo ezali koleka bongo na communauté na biso africaine en général, mingimingi ya biso bato ya Mangala. Nkombo na ngai Fiston Pelende, tata ya Sedek. Ozala na Mali, ozala na Guinée Bissau, Guinée équatoriale, Guinée Conakry, partout esika ozali, na Europe, na Amérique, yebisa bandeko papa Fiston aye. Tokowumela mingi te, toye kosolola kaka makambo oyo ezali sur la toile. Nayesaka bino, biso tosololaka makambo nyonso tu ya communauté africaine en général, mais tosololaka yango bongo na lingala. Soki okoti na réseaux sociaux, sur la toile, okomona boni boni bavideo ezali viral na baplateforme nyonso, na bamur nyonso. Plus de 200 vidéos, pour ne pas dire 400 vidéos ya nani? Ya Balthazar. Balthazar ye azali nani? Balthazar azali mwana ya motu ya mbongo moko songolo na Guinée, epai wapi ye bapesi ye bakombo ebele. Azali coureur de jupon, azali le roi de femmes, azali nzambe ya basi, azali nyonso nyonso. Ye mpa na ye akipaka te, ozala femme mariée, ozala femme célibataire, ozala nyonso tu, ye akipaka te. Mais je vous signale là, Balthazar est marié, père de six enfants, azalaka na mwasi na ye. Pendant toutes ces années, avant ces 40 400 vidéos ebima. Mwasi ya Baltazar atikala koyeba te ke Baltazar akendaka ndenge wana na basi na ya bato. Epesi pasi. Baltazar est aux arrêts? Non, aza na ye calmement. Nayebi te est-ce que bakangi ye, basali ndenge nini? Ata kutu bakangi ye, ye moko alobi aza na problème te kosala eloko moko te parce que video eza noir sur blanc ke basi wana eza te ke ozo filmer bango ozoyeba te, mais ozo kofilme bango, bango moko bazoyeba ke bazo kofilme biso. Epesi ngai pasi mutu koswa ya kosakana te yaya. Alors on a sélectionné pour vous toute une litanie, tout un chapelet ya ba vidéo. Bato balobi baexplike comment est ce que Baltazar abandaki kosala. Eza na intérêt nini? Est ce que ntango azokende wana ezopesa ye courage, ezopesa ye force, azokozwa bachance ya mibali na bango au travers basi na bango to nini yaya? Alors est ce qu'il faudra continuer ya kopesa lisusu confiance epai ya basi? Est ce que croyez-vous que soki obali mwasi ozali garantie? Est ce que basi nyonso tu bazali fidèle? Assurance ezali te parce que tomoni kuna akei mpe na basi ya mbongo. Toyebi te finalement où allons-nous avec le femme yaya. Soki mwasi aza na mobali ya mbongo te, mobali ya pauvre, akotrompe epai ya motu ya mbongo, soi-disant yo oza na mbongo te, akei epai ya motu ya mbongo. Kasi soki azwi mpe mobali ya mbongo, mwana akotrompe na motu aza na mbongo te, soi-disant ah, yo oza na mbongo te, to yo oza na mbongo, oza na temps te, akei epai ya motu aza na mbongo te. Yaya, trop c'est trop. Nayebi te Baltazar yo kopesa ye nkombo nini, kasi bamisusu baye kobenga ye saint, bamisusu baye kobenga ye Saint Baltazar, mosusu babenga ye Nzambe Baltazar, Nzambe ya basi, bakombo ebele. Yo opesi ye nkombo nini? Kasi yambo toloba, tokoloba mingi te, video nde koloba awa. Tala bavideo oyo tosélectionne bino mpona Baltazar, botala yango. Bonjour les gars, nouvelle journée, nouvelle dose de Red Pill. Pour bien comprendre l'affaire Balthazar, il faut prendre la pleine mesure du degré de perfidie et de concupiscence des femmes. Les femmes ont des vices que vous ne pouvez même pas imaginer. Ce n'est pas parce que nous les hommes, nous sommes trop expressifs dans certaines choses et que les femmes sont plus sournoises que vous allez croire qu'elles sont saintes ou encore qu'elles sont immaculées. Faites très attention. Balthazar, au fond, est une victime. Et avant de vous faire comprendre cela, je vais faire un détour en vous racontant une histoire que j'ai vécue il y a quelques années. Un grand frère vivait dans mon quartier avec tous les attributs. Grande taille, costaud, vraiment charismatique. Il ne saluait pas les filles du quartier. Il était véhiculé, il avait un bon appartement et tout. Puis une fille avait dit, le grand frère s'y crame trop. Moi, je vais coucher avec lui. On monte ou on descend, je vais coucher avec lui. Elle commence à minauder autour du grand frère. Elle commence à s'enticher de lui. Et puis, ce qui devait arriver, arriva. La même fille est venue rapporter à tout le monde que vous le voyez, la grande taille, tout ça charismatique. Mais là-bas, il n'y a rien. C'est un faible, il n'est pas viril, il ne dure même pas. Ça a attiré l'attention des autres filles. Les filles ont dit, peut-être qu'elle nous ment, peut-être que le gars est vraiment viril, mais elle veut le garder pour elle toute seule. C'est comme ça qu'elles aussi, elles s'en vont par curiosité chez ce grand frère. Ce qui devait se passer, se passa, mais elles sont revenues avec le même témoignage, que ah, tu avais raison, il n'y a rien là-bas, il n'y a rien là-bas. Et finalement, le grand frère là, malheureusement, est devenu la risée du quartier. Quand il passait, tout le monde riait au cap, parce que on savait déjà que bon, il n'est grand que physiquement, mais là où il doit être grand, il est tout petit, tout minuscule. Donc, inversons les rôles avec Balthazar. Il est charismatique, il est bien soigné, il se met toujours bien. Et il faut savoir que dans des biotopes où les hommes sont obligés de côtoyer et d'interagir avec les femmes, que ce soit à l'église, dans le milieu professionnel, que ce soit dans une salle de classe, dans des réunions, inévitablement, des couples vont se former. Je dis c'est inévitable. Les couples vont se former. Donc je me dis que Balthazar a dû être en couple avec une collègue ou encore une collaboratrice. Et que lorsque ce que vous savez s'est passé, elle a été agréablement surprise. Parce que le bonhomme, il faut le dire, a été béni par Priape. Il a été béni par Priape. Donc, le bonhomme a les faveurs de Priape. Maintenant donc, folle de joie, c'est elle qui va dire à ses collègues que le gars là, non, c'est quelqu'un. Il m'a fait vibrer, il m'a fait sentir ce que je n'avais plus senti depuis. Et c'est comme ça que les autres femmes, telles des requins attirés par le sang, ont commencé à aller vers Balthazar. Mais lui, il est un homme. Il devait faire quoi? Donc moi, je pense que au lieu de parler de rituels mystiques, de ceci, de cela, il faut parfois ne pas toujours convoquer l'abstrait quand on a des réponses, des éléments plus plausibles pour répondre à certaines questions. Balthazar est victime de son physique avantageux et du bouche à oreille très répandu chez les femmes. Parce que si vous ne le saviez pas, 90% des conversations des femmes tournent autour de la virilité de leurs hommes. Voilà, c'était ma dernière intervention sur l'affaire Balthazar. C'était aussi une autre approche de l'affaire Balthazar, une autre compréhension. Ne sous-estimez pas les vices des femmes. Elles sont plus vicieuses. Tout ce que moi je retiens de l'histoire de ce monsieur avec les 400 femmes là, c'est qu'on vous dit tous les jours, faut jamais faire confiance à une femme dans une relation amoureuse. Nous, on vous dit ça tous les jours dans nos vidéos ici, mais les bêtas, les idiots, les imbéciles, ils viennent nous insulter. Chacun vit sa relation amoureuse. Chacun vit sa relation amoureuse. Ne gâtez pas nos relations amoureuses. Vous voyez, femme. Quand on vous dit que la femme est l'être le plus imprévisible qui existe dans le monde entier, là, vous pensez que c'est parce que nous on déteste femme, ou bien vous pensez que c'est parce que nous on nous a donné gourmet, alors on a trop mal, c'est pourquoi on veut venir gâter votre foyer. Vous êtes bête, vous n'êtes pas intelligent. On fait jamais, même ta propre femme, faut jamais faire confiance à ta femme dans une relation amoureuse. Parce que la femme, elle a le pouvoir de te détruire tellement que tu ne peux pas comprendre. Donc, il ne faut même pas prendre le risque d'essayer de lui faire confiance. Parce que le jour où elle te déçoit là, ta chute sera très terrible. Imaginez maintenant les maris de ces dames-là. Ces femmes mariées qui ont été couillées dans les bureaux là. Imaginez les maris. Dans quel état sont les maris en ce moment? Les enfants, les connaissances. Le monsieur est responsable au travail. C'est un responsable. Tout le monde le respecte. On le considère. On le prend pour exemple. Sa femme s'est fait couiller dans les bureaux. Est-ce que vous connaissez femme même, les gars? Est-ce que vous connaissez l'ampleur de la méchanceté d'une femme? Le diable qui s'endort une femme, est-ce que vous connaissez? Quand on parle pour vous éveiller, là, vous trouvez que non, nous on n'aime pas la femme. Lui là, c'est un gourmet, un go l'a donné gourmet là-bas. Il est énervé, il veut venir gâter ça, il veut gâter pour les autres. Frère, femme m'a pas donné gourmet. Seulement que la méchanceté là que j'ai vue en la femme là. Quand je me suis assis, j'ai vu l'ampleur de la méchanceté qui habite une femme là. C'est ça qui m'a fait peur. Et puis moi aujourd'hui là, je me suis retiré de tout ce qui est relation et puis je ne fais jamais confiance à la femme là. Quand une femme te déçoit, frère, si tu ne fais pas attention, tu vas mourir. Et ces messieurs-là, imaginez comment ils vont se sentir. Ceux qui ne pourront pas supporter le coup, ils vont se suicider. Les gradés là, qui vont pas pouvoir supporter le coup là, d'autres vont se suicider. D'autres vont se mettre à boire. D'autres vont se mettre à fumer la drogue. Elle a gâché l'avenir de tout un peuple. Enfants, papa, tout cela. Ces enfants qui étaient promis à un avenir meilleur là. Quand ils ont vu la vidéo de leur maman, comment ces enfants vont devenir? Ils vont dérailler de la route. Parce que la société va les indexer, les gens se moquer d'eux. L'enfant va peut-être rentrer dans, il va commencer à boire, il va commencer à fumer. Soit il va peut-être se tuer. Le mari en question, La mort le guette. Dépression. Mélancolie. Il va vouloir mourir. Vous connaissez, est-ce que vous voyez ce qu'une femme fait à l'homme? Quand on vous dit ne tombez pas amoureux là, c'est pour votre propre bien. Ne tombez jamais amoureux et puis ne faites jamais confiance à une femme dans une relation amoureuse, les gars. Je vous le jure, si vous faites, vous allez mourir. Puis quand vous allez mourir pour laisser vos femmes là, nous on les attrape et puis on les sonne derrière vous. Nous on n'est pas amoureux là, on les mougou derrière vous aussi. Restez là, vous jouez les bêtes, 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 bêtes en relation amoureuse. Donnez votre cœur aux filles là. Donnez-les seulement. Elles vont vous biamailler. Je vous le dis aussi là. L'infidélité de la femme est plus élevée que l'infidélité de l'homme. Parce que la femme trouve que c'est devenu normal maintenant. Elle va se jouer les beaux djandou, les femmes, surtout les femmes mariées qui sont mariées là. Elles sont mariées, elles se cachent derrière le mariage pour aller se faire mougou par les autres hommes, les babiers comme ça, les femmes comme ça. Elle se joue une foule là, ici mariée. Elle tourne derrière les maris là pour aller tromper les maris là. Et dans ça, vous voulez mettre vos cœurs. Vous vous dites non, j'ai trouvé une femme, je suis amoureux d'elle. Faut tomber amoureux, faut pas te relever. C'est la mort qui t'attend. Et puis la mort là, quand tu as mouru, quelqu'un doit attraper ta famille derrière toi. Même jour de funérailles, il va la mougou même jour là. Soyez pas intelligent. Hein. Restez là, devenez toujours bête, bête. Comme vous ne réfléchissez pas. Et tout ce qui se passe, là, vous voyez, mais vous voulez être toujours amoureux. On parle de Balthazar depuis hier, mais est-ce qu'on peut parler de toutes les 400 femmes qu'il a connues et qui étaient dans son téléphone? Toutes les 400 femmes qui se faisaient enregistrer en plein débat sexuel avec lui? Est-ce qu'on peut parler d'elles? Pour rappel, toutes ces femmes-là étaient pour la plupart des femmes mariées, des femmes de ministres, des femmes de directeurs, des femmes de personnes bien placées, des collègues de travail, des femmes enceintes même, qui se faisaient soulever par Balthazar. Mais c'est grave, je trouve ça grave, c'est gravissime. Par exemple, sur cette photo-là, toutes les femmes qu'il a sautées, ce sont ses collègues de travail. Et donc oui, depuis on parle de lui, mais on ne parle pas assez des femmes. Pour rappel, elles étaient consentantes. Quand elles se faisaient enregistrer, ça se voyait qu'elles étaient d'accord avec ça. Ça se voyait qu'elles prenaient plaisir dans tout cela. Désolée, ma curiosité m'a poussée à regarder des choses pas très divines, hein, vraiment. On dit tout sur Balthazar aujourd'hui et ce n'est pas à tort. C'est un obsédé, c'est un fou, c'est pas très divin ce qu'il a fait, très clairement. Mais qu'est-ce qu'on peut dire de toutes ces femmes mariées qui se permettaient de se faire enregistrer alors qu'elles étaient mariées? Avec une alliance sur le doigt, elles se faisaient soulever par Balthazar. Qu'est-ce qu'on peut dire de ces femmes-là? Parce qu'il y a personne qui parle d'elles, hein. C'est que de Balthazar, Balthazar. Mais qu'est-ce qu'on dit de ces femmes-là? Vous avez vu ce que Balthazar a fait, non? Vous êtes indigné, n'est-ce pas? Pour lui, là, c'est que comme c'est sorti, les gens ont vu. Ha! Sachez que c'est la même chose que vos pasteurs font à vos femmes. L'autre jour, dans le live, j'ai dit, tous les hommes qui acceptent que leur femme soit dans l'église matin, midi, soir, là, c'est le même sort qu'elles subissent. Vos femmes, vos mères, vos filles. Si on peut seulement faire, on fait l'expérience. On arrête tous les pasteurs là. On prend leur téléphone. Vous allez voir les voirâtres. Donc les hommes qui continuent de dire, ah ma femme elle ne veut pas sortir, allez enlever vos femmes à l'église. C'est le même sort qu'elles subissent. Tout ce que vous avez vu de Balthazar là, version pasteur. Voilà. L'affaire Balthazar n'est pas un cas isolé. Il y a de très nombreux hommes qui ont de l'argent et du pouvoir qui se comportent de cette manière-là. Lui, c'est le fils d'un très haut fonctionnaire de la Guinée équatoriale. Donc oui, il se comporte de cette manière. Il a de l'argent, du pouvoir. Les femmes viennent à lui, vous avez bien vu dans les vidéos, elles regardent la caméra. Elles savent. De nos jours, messieurs, c'est pour vous dire si de nos jours, vous avez des femmes qui ne sont pas trop matérialistes, c'est-à-dire qui n'ont pas les yeux qui brillent trop quand elles voient de l'argent, qui croient un tout petit peu en Dieu, qui craignent un tout petit peu Dieu, qui sont sincères avec vous et qui vous aiment sincèrement, respectez-les beaucoup. Respectez-les beaucoup. Parce que généralement, vous voyez vous-même dans la vidéo, ces hommes-là ne vont pas loin. Ils vont chercher dans leur petit vivier là de connaissances, les femmes de leurs amis, les femmes de leurs collègues, voilà, tout proche. Et ces femmes-là répondent présent parce que des fois, vous, vous ne voulez pas donner d'argent. Des fois, vous, vous êtes des piètres amants, même dans l'intimité. Vous êtes très bizarres. Et lui, il se comporte avec elle comme un ami. Est-ce que vous l'avez vu forcer une femme d'une manière ou d'une autre? Non, elles avaient l'air totalement consentantes. Même celle qui était enceinte, là. Elle était totalement à l'aise, pépélée. Il n'y a aucun problème. Donc, c'est pour vous dire, si de nos jours, vous avez des femmes qui vous aiment pour de vrai, que vous voyez aller au travail, revenir, qui sont sincères, Respectez-les beaucoup parce que dehors, c'est dangereux. Dehors, c'est risqué. Et puis, je vais vous dire, cette vidéo ne va pratiquement même pas lui desservir. Parce qu'il y a certaines femmes, vous, vous pensez que ce sont toutes les femmes qui sont calmes. Il y a des femmes qui sont très perverses. Elles ont vu les vidéos, elles se disent maintenant, oui, lui, il est comme ça. Mon Dieu, qui a son numéro, qui a son contact? Qui a son contact? Est-ce qu'il donne un petit peu d'argent aussi, oui ou non? Elles vont aller lui rendre visite. Elles vont aller lui rendre visite, même s'il est en tôle. Elles lui apporteront des petites barquettes comme ça. Donc franchement, arrêtez des fois d'être bizarre avec vos femmes. Soyez très complices, soyez vraiment comme ça avec vos femmes. Parce que des fois, c'est le manque de proximité qui crée ces petites déviances-là. Vous voyez comment les femmes arrivaient au bureau? Elles n'avaient rien. Elles étaient en tenue légère, en dessous, elles n'avaient rien du tout. C'était des visites simples, naturelles. Elles allaient lui rendre visite d'un commun accord comme ça. Et puis elles rentrent à la maison tranquillement, tranquille. Et puis elles faisaient là-bas ce qu'elles ne font pas souvent à la maison. Bref, comportez-vous bien avec vos femmes parce que dehors, vraiment, vous allez lire l'heure. Voilà, toyoki baréaction ya bato, totali bato balobi boni. Est-ce ezali faute ya Baltazar? Bavideo mosusu kutu na nzela babloquer banzela, ye il s'en fout. Nayebi te, mutu oyo azali obsédé, ezali manière na ye ya kozwa pouvoir, ezali manière na ye ya kozala maître suprême, manière na ye ya kobenda bachance epai ya mibali ya basi wana to ndenge nini. Yaya asalaka angele. La confiance n'exclut pas le contrôle. Ntango balobaka kolia na mwasi, kolia na ndoki to ndenge nini, yaya epesi motu kozwa basi ya bakonzi bazali wana, basi ya mabala bazali wa sur les 400 video. Yaya, sika boye oyebi ke na Guinée to mpe na monde entier, bato ebele balingi basala mariage semaine oyo, bastopper na bamariage na bango, baye kozela batala bavideo nyonso tu. Est ce que basi oyo balingi babala baza na kati ya bavideo wana te? Basi oyo balingi babala baza na kati ya bavideo wana te? Epesi mbutu mbutu ya kosakana te. Kasi yaya, tolobi awa Baltimar, Baltazar, pardon, azali roi, azali king, azali nyonso tu. Abangi na ye te, avandi mpe ye te, amati na live. Baltazar aye koloba, alabaka na problème te, apesi baexplication. Basi wana bozo komona wana, ye aforçaki bango te, bango moko nde bayaki, bazalaki na peso ya mposa ya mbongo. Alors ayesaki bango clair: ngai na filmaka na ngai soki naza na baaction na ngai, ondimi bafilmer yo, ozwi mbongo mpe ofandi. Yaya, basi ebele bozomona bayebi ke bali kofilmer bango abia. Basi oyo baza bana mike te, baza bamineur te. Bokoloba viol ndenge nini? Parce que baye baza na consentement, ezalaki mpe sans consentement na bango te, bayebi ke bazo kofilmer bango. Alors infraction ekozala wapi? Ye aregretter kaka mpona banda bavideo wana ava ebima. Kati ya video wana, mwasi na ye ayebaki te katrompaka ye. Kaka sika nde mwasi na ye ayebaki kotromper ye et il n'a pas froid aux yeux. Baltiman yongo nabenge Baltiman. Yaya na biti oyo, ata Baltiman, ata Batman, ata Superman, aza nyonso, Hulk, nyonso tu wana, l'homme fort bazobenga ye ndenge wana. Ye moko Baltazar aexpliquer. Landa Baltazar. Bien, je vais vous signaler une chose. Chez nous, en Guinée équatoriale, l'adultère, tant que la femme consent, tant que la femme est d'accord, c'est pas condamnable. Et d'abord, l'affaire de détournement de fonds, ils n'ont trouvé aucune preuve. Actuellement, je suis en garde à vue juste parce que on veut faire des examens pour voir si je n'ai pas une maladie contagieuse. Voilà. Et donc, moi, j'attends parce que moi, j'ai confiance en moi. Au contraire, parmi les femmes, si il y a une qui me contamine, je vais poser plainte contre elle et je serai libre. Voilà, je serai libre juste parce qu'ils ont sali mon nom et autres. Voilà, sinon c'est pas un crime ce qu'ils disent. Voilà, je vais pourrir en prison. L'adultère n'est pas condamné chez nous. Voilà, c'est ce que vous devrez savoir. Et ces garçons qui viennent pour insulter autres, vous donnez des conseils, mais quand vous insultez, je suis navré. Ben, l'exemple prend en compte les insultes et puis il ne prend pas en compte les conseils que vous donnez. C'est de ça qu'il s'agit. Et sachez que les vidéos, ils sont clairs. Il n'y a aucune femme qui a été forcée. Je donne raison à Je t'aime parce qu'il n'y a aucune femme qui a été forcée et il n'y aura pas de plainte venant de ces femmes-là parce que les pièces à conviction, ils sont. Il y a des vidéos qui sont claires. C'est elles-mêmes, elles savent qu'elles sont filmées. Elles se laissent, voilà, aller, je sais pas pour quel but. C'est pas jamou, c'est pas médicament. Voilà, c'est le truc qui est là. Et donc, ces personnes qui parlent sans savoir, voilà. Aujourd'hui, ce que je déplore, je suis désolé, j'ai une femme, j'ai six enfants. Ma femme m'a jamais attrapé dans des tromperies et donc c'est à partir d'avant-hier que j'ai commencé à être infidèle. Ma femme a su que je l'ai trompée. Je suis désolé pour elle, je suis désolé pour tout ça parce que j'avais pas l'intention que ça sorte. Voilà, et c'est pas de ma volonté, c'est pas moi j'ai publié, voilà, c'est juste une colère. Je sais pas, parce que actuellement, même si on me relâche pour quelque temps, je serai obligé de quitter le pays parce que les personnalités dont je suis sorti avec les femmes, ma vie est en danger. Voilà, c'est tout ce que je pouvais un peu expliquer, voilà, Attends, les trucs, s'il vous plaît, voilà. arrête ton cinéma. S'il te plaît, ne coupe pas mon client, s'il te plaît. S'il te plaît, laisse mon client s'exprimer. Donc, les garçons, je vous demande que on n'a forcé aucune femme. Je n'ai forcé aucune femme. Et ils ne sont pas mineurs. Voilà. Donc, ce qui amène vos femmes à vous tromper, c'est ce que maman a expliqué. Donc, vous devrez attraper très bien vos femmes. Voilà, prenez soin d'elles parce que apparemment vous mariez des femmes, vous les laissez à la maison, elles deviennent la télé, elles deviennent comme des bonnes. Et puis vous vous contentez seulement de courir derrière les femmes au dehors. Voici ce que ça provoque. Donc, je pense que vous devrez prêter attention. Ça, c'est des petits détails qui comptent. Je pas de médicaments, mais c'est juste montrer à tel point que vous négligez vos femmes à la maison. Donc, je mute le micro et j'attends les questions. Merci. Voilà. C'est par ici que nous bouclons cette émission, mesdames, messieurs. Toyaki tosolola makambo ya Balthazar, omona makambo oyo ezoleka sur la toile. Pona ko peigner ba papa, pona ko peigner ba mama, salaka angele yaya oyebi te à qui faire confiance. Est-ce qu'il faudra continuer à faire confiance? Soki ozalaki na confiance na mwasi na yo, copine nyonso tu, fongola sika ya misu. La confiance n'exclut pas le contrôle. Est-ce que boyoki tosuki awa? Portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap. Et tchara. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokweya mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana shitakwacha pelende.